tokomi na suka ya journal ya mokola lelo baltosua asunga kibiso ne disu ya lelo magloire ke monde a filmé kibiso rodi manzonga nina na tansi ata ba monte ki journal ya mokola lelo ba elemo bo sepela ki na yango boye ba ke François Mwamba alobi azali toujours secrétaire général ya MSC mutua kolongola ye azali te asali seki pon de presse mokola ya lelo te kolekisa bino ndenge ba kino ba reagir na décision ya mokonza mboka ya ko révoquer ministre ya transport pe te ko suksa kolekisa bino dossier complet oyo Evariste Boshab séjour na ya hôtel Kosala na Vatican et sika pa kené ko représenter mokonza mboka na cadre ya béatification ya pape Jean-Paul II ndeto suksi journal oyo na ko pesa ba kino na ba kinozi nyoso mbote oyo ozalaka toujours fidèle na ba télévision nyoso sika to lekaka pour na kolanda journal télévision on linga la facile number 1 na bango ya kolobezate ya kosambezalité soki tembe yo moko fouyé okopé sa biso raison to komi na suka to ko suka sa journal oyo na lisese oyo to pe likanise outil et pas maître ya machita ye amituni pe alobi ba pe sa réponse pour na nini bouger eza ko continuer ko sala ba dega ko zik sa banda ko ya bato kasi ba sa ko continuer ko sala yango pe ko teka yango bozana bimapi. Rodi Léon a obimaté.